Bonjour, bonjour bandeko na nga ba congolais. Eza ngai ndeko na bino awa na Kinshasa Ibrahim Kabila. Naye lisusu lelo liboso na bino mpona depuis ba evenement oyo elekaki nazwaki temps ya kosolola na bino boye te mpona koyebisa bino mpe makambo ndenge nini eza kokende. Boyebi nasengaki mort ya Laurent Desire Kabila donc jugement na ye esalema oyo azali moko papa na biso. Et puis nasengaki lisusu biso bana nyonso ya Kabila Laurent Desire tosala test ADN mpona toyeba na bosolo mwana ya mzee nani. Et puis troisièmement soki toyebi il faut bayebisa biso papa na biso atikaki tonga nini, eloko nini atikaki mpona aza pe na bandeko na ye, ba papa leki baza, ba tata mwasi baza, bana bazali, basi na ye pe bazali oyo basungaka ye na baliki na ye po mutu na mutu azwa ata kamwa eloko moke moke ezala na memoire ya ndeko na bango, mobali na bango, papa na bango. Mais boyebi bino nyonso, nakoki koloba lisusu te, nazonga nsima ebele. Boyebi ndenge makambo elekaki, ndenge batindelaki ngai bato baye ko enlever ngai. Ntango baye kotindela nga bato ba enlever ngai, bato wana nasengi bango papier, baboyaki, oyo eza te nini. Bon, malgre bazalaki makasi mingi ndenge babandi yango bayaki ba maîtriser ngai. Chance ni tete koganga na population bayeba elinga kozala eloko mosusu. Ntango naye koganga population ayebi ke bazwi nga nde bakendaki na ngai epai ya General Kasongo na province. Tokomi wana natuni bango question, nani afundi nga, plainte eza wapi? Ozela moto yango azoya, aza wapi? Nasali nini? Nde bayaki kobimisa, namoni kaka baye na plainte moko batindi yango na telefone, baye koyebisa nga o Mugalu nde atindi plainte. C'est vrai, sikoyo soki Mugalu atindi plainte, pourquoi bokoya boye na desordre boye? Bon, naye kotala namona plainte yango, mutu ye ayaki awa te nde eza nde ya flash, botala na telefone na papier bozoyebisa nga, bake kofoto kobimisa yango rapide baye nango. Bon, toleka wana tozala un peu rapide, l'essentiel toza nango besoin toye kokende rapide ndenge basalaki makambo na bango rapide rapide. Bomonaki parquet pa nakomi kuna bapose nga ba question, natuni na bi ça va, problème eza te, nga nakoya na babiloko na ngai nyonso ndenge ezali, jusqu'à ce que namemaki jugement na ngai ya kolakisa ke naza ya solo mwana mzee. Et puis nayaki na passeport na ngai oyo Mugalu apesaki ngai yango ntango tozalaki na Lubumbashi, après savoir kosolola na ancien président de la République Joseph Kabila. Wa babengaki biso nyonso famille toyaka, ngai nasengaki oyo yanga mutu na mutu abandaki kosenga na ndenge na ye, ngai nasengaki yanga, nalobi basalisa nga nakende, bapesa nga moyen nakende kotanga. C'est ça. Azongiselaki nga réponse, ancien président Joseph Kabila alobaki bokotala yango na Mugalu makambo wana. Nde Mugalu ayaki kopesa nga passeport na 1000 $. Apesi ngai nde nakendaka kotanga, kendaka Kenya, navandi kuna bapapa sili nde ntina yaka kozonga lisusu, nalakisi passeport na nga. Sikoyo esengaki nini? Bana mboka boyoka, bana Congo ba diaspora boyoka, esengaki ke ye Mugalu aya tosala confrontation biso na ye nde boye loi esengi. Juge magistrat abengi Mugalu, azoya te. Soki aye amataka kaka likolo, nga moko nayaki lundi namoni amati kaka likolo, akiti na ye, aboyi koya kokoma epai ya, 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 ya procureur. Nga naokanisa baobenga nga, babenga nazongi mardi lisusu na ye, même chose. O azoya amati kaka likolo, akei avandi na ye, nakoti ti epai ya ntango koreklame na ngai ekomi makasi, nde avocat moko namonaki avandi wana, magistrat alakisi ngai bi te avocat ye ya ye abi azoya, topesa ye 30 minutes. Tozalaki nanu na 13 heures audience, rencontre ezalaki ya 13 heures, biso tozalaki déjà 16 heures, nazela lisusu 30 minutes. Ah, tokóma déjà ba 17 heures wana, ba 18 heures, bureau bakosala nini? Bakokanga. Nazongi, mais nazwaki décision na bi oui, ye nde afundaki nga. Lokola afundaki nga, bato oyo balandaki nga ya kokanga nga wana, esengeli na général Kasongo afutela nga biloko na ngai wana nyonso oyo baelema na ye bakendaki kokanga ngai, koenlever ngai na babiloko na ngai nyonso, bafuta yango. Soki ke ezali bango baza plainte wana, lokola Mugalu nde ayaki kopesa bango, bayebani eloko nini ya kosala. Mais ngai naza kuna te na makambo na bango. Ngai naotala nde justice, bazongisela nga babiloko na ngai nyonso oyo bazwaki, et puis justice alandela ye mpona plainte contre enlèvement, extraction, et puis na nini na eza na banini mosusu natali wana nakomi te, mais ekozala naza sûr na publiaki plainte, bomonaki yango. Eloko naza kosenga yango wana, bazongisanga na bato wana. Et puis eloko mosusu nasengaki epai ya président, ok, nani, magistrat, nasengaki magistrat il faut apesa biso, ngai surtout, réquisition, et puis atindela famille nyonso réquisition, bato nyonso baya, ezala ba Joseph Kabila, banani baya. Et puis ayebisa Mugalu, mama wana na papa wana oyo ya ngai, ye Mugalu alukelaki ngai, baya po tosala ngai na papa wana na mama wana test ADN. Naza prêt. Soki nasilisi, Joseph Kabila mpe na Jeannette na Zoe baya basala test na Mzee awa, tomona ndenge nini baresultat ekosalema. Et puis test na biso eza te tosalela awa, il faut totinda yango ekende étranger basala po to ezala tricle te. Nde yango eloko nakoyebisa bino toza nango pour le moment yango wana. Seke esanga ekoti mobulu, Mugalu akomi kokima magistrat oyo ye moko ayaki kotika dossier, akomi kokima, donc makambo ekomi mobulu. Eloko ya misato na koloba ezali sécurité na ngai. Na lance appel lisusu na garant de la nation, garant de bon fonctionnement ya constitution na biso ya mboka, Félix Antoine Tshilombo. Naza kosenga, mon président, naza peuple na yo, biso nde tovotaki yo. Soki makambo ya boye ezali, beta sete kaka ndenge obetaka wana. Toyoka yo oloba ata oza mwana mai na ngai, ata oza piele ngai, mais soki oke ya kote na justice ebengi yo, okokende korépondre. Monsieur le président, nasengi protection na yo ezala. Mpona nini? Chaque fois soki naza kokende kosamba, baza kofiler nga na bato moko non identifié, baza kolanda na bajeep moko fumé makasi. Vie na ngai ekomi ya danger, peuple congolais boyeba. Mais ata ndenge baosala bongo, baobangisa ngai te, naozonga nsima te, naobanga te, parce que nayebi cause oyo nazoréclamer eza cause juste. Nde yango eloko na ngai nayebisa bino. Bino nyonso, miso na bino ezala na justice, botala ndenge makambo oyo ekosila ngai na bango. Baplainte oyo aza koya nango, avis de recherche oyo azalaki nango, auditorat, eza ya lokuta, eza baje na ye Mugalu asalaka ntango babandaki komanipuler justice. Toyebi makambo na bango bien. Yango kutu babandaki koempêcher biso ta wana toréclamer badroit te. Mais awa naza koréclamer droit, bana na Mzee, famille na Mzee bazonga na nzela na bango. Ezalaka kaka mutu moko akobima na famille atelemisi pona batu misusu pe bazua droit na bango. Sinon te soki oyebi kosenga droit na yo te eza na mutu akosengela yo droit na yo te, eza na mutu akotia yo na ba droit na yo te. Ba congolais nasengi bino merci na soutien nionso bozo soutenir nga, merci mingi. Et puis nakopesa bandeko na nga nionso na Katanga mbote. Ba camarades, ba yaya, ba papa na biso nyonso oyo mzee atika biso na bango kuna toyebi papa Kyungu, merci mingi papa na ndenge ozoyebisa bato verite. Oza temoin ya solo ndenge tata mwasi shangasi yango kibawa tata mwasi na nga kibawa abandaki koya wana tozoya tozomona yo papa. Napesi mpe grand frère Moïse yaya na biso toyebi azalaka na motema malamu. Moïse Katumbi na Lubumbashi merci mingi na ba soutien na ndenge ozo eclaircir bango boya pe na ba Tanzanie oui c'est ça poa lokuta kaka ozalaki awa biso toyebi yo yaya na biso Moïse mais bakomaki koyebisa biso o oh, aza congolais te nini te toyebi ndenge ya bato wana toyebi ndenge basalaka grand frère Moyambo merci mingi na soutien na bino bolakisi ngai ke naza leki na bino bokoki kotika ngai te merci mingi na peuple congolais kasumbalesa mokambo sakanya likasi kolwezi ba soutien na bino nyonso naza kozwa pe lubumbashi et puis Congo mobimba soutien na bino surtout bandeko na ngai ya Kinshasa merci mingi na bino soutien mingi bosali na bandeko na ngai ya este naza koyoka ba soutien na bino bandeko na ngai ya Kisangani kuna na Equateur tout nyonso Congo mobimba merci mingi merci mingi nga ndeko na bino na kolemba te nazo continuer na makambo tina suka en tout cas Tolandela makambo ndenge esengeli, justice esalema, test ya ADN esalema nde eza problème, ba bilobaloba wana eza na tina te. Bino nyonso boya boye toyeba ndenge nini tosilisa makambo. Nasengi kaka protection na ngai, communauté internationale, ba droit, eh, ba organisation ya droit de l'homme international, nasengi bino mpenza bo sécuriser ngai, bo sécuriser ngai, miso na bino ezala likolo na ngai mpona naza ko se retrouver pour le moment na insécurité totale, totale, totale. Nasengi Bolandela makambo oyo justice esalema na bana ya muze bazwa ba droit na bango mort ya papa na bango esalema na ndenge ya bien. Nasengi ambassade ya Etats Unis d'Amerique bo proteger biso bolandela pe procès oyo ekende bien mort ya muze toyeba. Eza ba crime contre humanite bolandela yango France Belgique botika dossier eza ezala boye te malgre nalobi na lingala langue nationale mais eza na bato bakoyebisa chaque ambassade na na ba langue na bango oyo bayebi en tout cas merci mingi naza awa naza malamu te sante eza malamu te nayebi te eloko nini basalaki nga mais nakosenga eh, na procureur il faut na sala pe ba, ba test ya, ya, ya ba maladi mais kosala yango il faut nazala na sécurité po ndenge baza kolandalanda nga bongo nazoyeba te balingi nini en tout cas merci mingi na peuple congolais makambo ezali wana tozozela mugalu na plainte oyo totikaki aya a répondre merci mingi.